invité. Ezali eloko kotia mpona mwana natiaka eyoka na maloba ezali singa mpona kotia partir ya fond oza na singa te mpona etia na bafu elobama partir ya fond tokoti deja toza awa na kati ya restaurant de Bash na pokwa lelo vraiment toza besoin tosolola sujet moko eza vraiment délicat nazobenga biso bandeko na biso bonsoir epa juste bozwami toza na kati ya restaurant de Bash vraiment toza na besoin tosolola na pokwa lelo bandeko nabengisi bino bokota vraiment nasali lelo nasali live mercredi bo excusez nga mpo lobi nazalaki tellement busy nazoki tente ya kosala live mardi ndenge toyokanaka il fallait nasala ngo lelo mercredi parce que lobi mardi tozalaki vraiment busy. Hello darling, hello nyonso nina, bonsoir Christelle, bonsoir Niki Glamour, bonsoir ma chérie Nicole, bonsoir bandeko na ngai lelo naza besoin tosolola makambo ezoleka na kati ya communauté na biso surtout na UK naza besoin tosolola vraiment nazo invité bino bandeko bobenga pe bandeko mususu place bazali Suzanne, bonsoir Destiny, bonsoir beaucoup d'informations pour photo solola il faut tosolola lelo na pokwa lelo mingi na koloba na lingala parce que bamakambo ezo concerner biso eza plus bandeko biso ba congolaise ba mama ba congolaise surtout na ba papa ba congolais ba makambo bele ezo leka tozo perdre moi point par rapport à bana yango lelo na ye na tie makambo na lingala na français po na kolimbo yango bien na lingala te mais titre wana les jeunes ndenge eza wana bonsoir Patricia toza alerte bonsoir Arlette, pardon, Arlette, bonsoir. Tous avez vraiment besoin de bino. Beaucoup d'abord invité baninga. Tous sur la makambo ezo le kanakati ya communauté africaine. Ya bana batu mwindu. Na bana pe ya mindele me. Éducation eza ka base. Avant na bana makambo surtout na kosala mo introduction muki. Omoni na mboka nyonso epati okendaka. Bazaka na ba règlement d'ordre intérieur. Soko zo bana na kati ya Angleterre. Il faut un règlement d'ordre intérieur et anglais. Si on va en France, il faut un règlement d'ordre intérieur et français. Nenezabo mboka lusaka na loi na yango bandeko na ngai. Na pokwa lelo nga naza besoin to sola parce que na ndako nyonso tout ce qu'on vanda, il faut un règlement d'ordre intérieur ezala. Parents, il faut un rules, na ba regulation, ne ba benga en anglais. Ba règlement d'ordre intérieur faut ezala. Il faut respecter le règlement d'ordre intérieur parce que nous sommes dans Canada. L'éducation à base est tellement importante dans la communauté et que ceux qui sont dans to sali angote biso ba parents to perdre et l'autre wana partir bon moi ne leba na bazaba mike leba ko malikola to lukito ka chapa wa simba te. Alors naza vraiment na besoin ba love na bino, naza besoin ba like na bino. Pour les sujets délicats, nous avons besoin d'aide, nous avons besoin de contribuer, de apporter quelque chose. Nous sommes tous tous avant de banda makambo e bande konangai nangina lo baboye. Soko za na kati Angleterre, ba yebiso ke okokumba na loboko oyo il faut landa modèle yo bango ba yebiseli yo. Soko okumbi na modèle mususu e ko sala accident. Et ça, un règlement par rapport à income support, chaque tax credit. Chaque année, il faut renouveler. Package, il faut renouveler contrat non abatouana. Ceux qui ont sali en côté, que le marathon, il faut rebander là. Clem Moussoussou. Alors, il faut qu'on respecte le règlement pour na aucun de malam. Ceux qui les l'ont à Kati Angleterre, parce que place, il faut parquer. Des herbes à herbes. Ceux qui ont parqué herbes, au causoir, fine. Où est allé ticket? Ceux qui ont ticket, il faut la foot. Parce que ceux qui ont foutu en côté, et on a un problème, ok, dans le tribunal, ceux qui ont qui pété, nous avons tous beaucoup d'amour, qui n'ont autant de bâton, donc, et ça, par exemple, on a par rapport à ce sujet, on a fait à l'élo, pourquoi l'élo.
papa na ba maman, totikala ba papa na ba maman. Okopesa mwana bolingo. Mais il faut qu'on discipline moi. Les autres ont un problème moko sérieux dans la communauté na biso bane belé bazo so problème na kimukolo parce que e bandeli base e bungaki to perdre to perdre biso ba maman na ba papa to perdre base na biso il faut ton dimatu assumer la responsabilité na biso pour to kobongisa pona sima makambo esala malisusuté makambo zo na communauté les autres bazo so ba problème parce que ndenge za bona pesa exemple mususu batu na kati ya UK lelo bafutaka bana chat benefit parce que bazo préparer bana ya lobby bazo préparer ba tax pay ya lobby yango bafutaka chat benefit wana babi ke bana wana un jour bakofuta tax na mboka oyo bande kona ngai naza na besoin to kota vraiment to solola mama ozaka na mwana na ndako mwana za muki ba makambo zo leka ona kati ya communauté na biso bana bazana éducation bazo take over bazo mata likolo ya ba parents na bango ba parents bazana mo a dire lisusu te pembeni ya bana na bango mama na papa oko éduquer mwana na yo okoki ko éduquer mwana okoki ko discipliner mwana okopesa mwana bolingo okopesa amour mais avec éducation et discipline et le but est que sozo discipliner mwana olingi mwana te bande konanga bokota papi bonsoir Didier Bolaka bonsoir Odom Pambo bonsoir toza na besoin to banda kosola kana bana na biso to solo la kana bana to ebisa bana boye ne bandeli na bomona nyoso tu il faut na ba règlement d'ordre intérieur na ndako net biso na tsaka étiquer na Congo to saka na système moko soko la muki na tongo mama bina bike il faut que les classes R boye classe bana 8h il faut que melatina R boye le meliti ba il faut que à partir de 17h masu libanda te ozona na ba règlement wana siko na poto awa biso toza na problème moko toza na ba règlement d'ordre intérieur toza na ba règlement d'ordre intérieur te toza en fait na système makabozo le kasiko toza na système mais ba mindele wana ba solaka na bana ba moso bana baza miki baza ko kotisa bana ba makambo ba isa mo ke ko sona mutu mundu te po toza ndenge moto ko sangana ba monte ba isa bana ki kolia biloko bote fole ya biso baza ko sona bana mona sa bebe ozo sona mona ozo yekolisa mona ozo tokola mona ozo la mona mayele mais awe pa na biso na communauté na biso tosola na bana te bana baza bakomiti ba papa bakomiti ba mama bakomi lokwa bana eza ko kamusanga vraiment pour na ndenge système ezali ke bana bazo take over ba parents na bango Patricia lobby true Patricia lobby lack of communication between parents and children donc ndenge za boy papa mwana azalaka na bana ne bande kutula azali no mwana mukie est-ce que là mwana bandi ko sala bande ko nga fana banda pona ngi na to kota penza to kota muzinga li solo oyo mais avant to banda mwana sende lo mwana zo tiela bino et lo mo choquer ngai nde na za mama komona lelo na kata société na communauté africaine to za africaine zo tia ba africaine mwana azali ko gangela ba parents na ye mwana azo souhait azako ganga azo finga azo silika ba parents bazo filmer bazo seka c'est choquant c'est pas possible donc ndenge ko nazo cha image wana sikoyo boyo kaka ndenge mwana azo utiliser ba momoko ya mabe. I can bring you here and show on the camera. Yes. Okay, the sound. Yeah. Nazo cha no sound kaka no cha sound depuis na ko cha camera sima na cha no sound bande konangai eza penza mawa mingi komona makamba bozo sala na kati ya communauté na biso ya ba africain eza passe mingi vraiment oyo kana ndubino moko evite suke eza oyo which is it which one the last one no the last one yeah Is that blue? Huh? Is that blue? Is that a competition which one is that blue? Il y a rouge. Il y a rouge. Ouais. Is that katikati? Il y a katikati. Il y a katikati, ouais. Ebola, yes, I'll get my Ebola. African, you never be white. Don't flaunt your ignorance.
ignorance, Michael. You know nothing about Ebola. Don't flaunt your ignorance. I don't want to use it to fuck off. Mwana akoza na 10 ans bandeko na ngai. Tante na ye na mama na ye moto bazo filme ye. Bachango na Facebook. Mwana azo finga. Azo utiliser téléphone. I'm like fucking outside. If I tell her I'm coming back. It's 2010. I don't care. I come up when I feel like coming back. DC, you fuck when you feel like watching. I come up when I fucking come back. Lord, I'm possibly a 20 Lord. I'm gonna fucking do my what? If I get you, okay? Fucking bitch. Exactly. Na stopé on a parce que na ko waste my time tena makambo fona lo babo. Eza penza passe, eza ma mingi vraiment. Eza ma eza passe bande ko na ngai na zonga na sujet na ngai. Eza mawa, eza vraiment mawa bande ko. Boyo kaka ndenge mwana wana maman na biso bonsoir vraiment na zeki déconnecté mke pona Sabino vraiment makambo oyo nani maman na biso ni na lobi ma trop bana ya bayoke la kaka bayoko la kaka o bazo mona child benefit eza pona bana likele mbate et puis à lobi ba vidéo wana ya mwana wana eza na child abuse po mwana akoma bongo ayekoli yango epa ya bato mususu te bato azo mwana za na 8 ans eza oyo mwana na amona ko problème yete non na problème mwana na tina so problème ba parents yango moni titre na komi wana ke non mwana azali ebandaka na ndako ba parents to banda koyekola ko éduquer bana na biso éducation na discipline et l'obité que tolingi bana te parents koko ma best friend ya mwana na yo te. Il faut dans la rules, dans la régulation. Il faut faire ça moi na bolingo, mais il faut éduquer moi. Il faut éduquer moi parce que ce moi na bon moi na déjà. Pour elo comme ça tout le monde il est là. Et ça makambo et c'est ça la maquille. Moi na wana ça mais ça na pour utiliser ba mo wana et puis moi na wana a se comporter ande moi na banda kala. Ya moi na azo continue ko sala mo azo mo ça normal et puis ba parents bazo seka bazo mo ça normal. Mais entre deux ça normal attend kété. Bande konangai naza lelo a poto sola makambo oyo ba parents toza na besoin to comme na stage moko to banda kozala kana ba règlement d'ordre intérieur il faut to banda ko respecter et purpose na biso toza ba parents tozo bota bana poto éduquer bango poto redresser mon petit mwana ko lelo ndenga za wana est-ce que ba ko redresser ko redressement de kozala difficile parce que moi on a déjà azina comportement ya mabe moi on a déjà asa yekola ki banda kala leo ba parents azo sala mo ba parents ba tolérer ki yango bantima ki yango yango mte salike et comme na stage yo komi ba maman na ba papa to no so na bana so ba za easy ko target ite parce que bana so londe baza bo so étranger ba so na bana bazo sa bana ba makambo ndenge zo so étranger telemi lelo bina mwana na proposer marché boykende parce que ça target pas na biso to éviter surtout bozo yo kama kamoso le kanakata communauté lelo ndenge to kanakata UK to moni ba vidéo muto aso ba vraiment que non bazala batela ka famille ya mwana ba ota mwana ndenge azo biekola base ba mwana kenda ka classe ba so ba asa easy ya kozala ke ba sola na ye ba introduire masolo ba ko introduire masolo mais biso ba parents si on préparer mwana na yo eza 1 million si on préparer bena mwana banda bas âge ozo sola na mwana ozo sa mwana ke ba étranger ba sola na yo te ba étranger te ke ba étranger ya ndenge étranger te mais stranger people ata from Congo mais tant qu'on yebi yete do not talk to them so comment tu ko na bana boyo ozo sola na bana baza na communication. Patricia Lobby, we must always apply the rules and the regulations in our family and community. Yes. Ce qu'on problème c'est que problème ya biso bande ko na biso ba biso africain to linga ko vivre na rules ka soki ba mindele ba sel gouvernement sali mais ce qu'on sait les rules neti yo moko boye neti boye to sina kata restaurant de bâche kilo mboka vraiment na kata restaurant de bâche kilo mboka to sala awa to sala ba rules na ba regulation to sala ba rules na regulation mais ce qu'on tu ba rules na ba regulation na place ce qu'on campagne bandaka. Et donc, pourquoi les arrêts strict ma casse? Pourquoi ça n'importe quoi? Mais entre-temps, ils ont exchange. Biso to zali to na besoin ya mbango na bino, biso to na besoin service na biso. Mais to ya awa to respecter baninga mususu. Leo wana kata restaurant, muninga pa aller à l'aise.
toucher bato nyonso tute ozomona nde likambo toza nango besoin awa na kati ya mboka na biso toza na besoin ya kokoma na barouge na baregulation oyebisa mwana ke ndenge eza boye okokende classe okosisi classe à partir à 15h juste naza na besoin ozala na ndako mpe 16h juste okoleka 16h te koma mwa elekelanga bana ya mike omona mwana ti 15h30 16h esileki 17h30 aza uniforme azotraine libanda parent ayebi te asolaka na banani parent ayebi te asaka na camarade nini parent ayebi te l'air tozoloba boye toza na problème bana bazokoma na baproblème ndenge nini parce que batrainaka libanda bana bazotraine bani bazala bacamarade bango mosusu bacamarade makambo bazoloba bana bazala connecte na makambo mosusu yo parent oyebi te okomona mwana ye na ndako mwana azalaka mwana malamu asalaka mosala malamu atangaka bien mais mokolo akozwa problème okambo me mwana me azalaka mwana malamu asalaka eloko te likambo nini ekomeli ye parce que toza na problème tozocontrôle bana te bana elo na mboka eza mwana soki nalobi na ye akokende kobenga social mwana soki nalobi na ye lelo akokende kobengelanga mbila mwana soki nalobi na lelo moyen te mpo bakokata ndako epuis eloko mosusu ezosala parce que baparent wana baédike bana bien te bapesi bana chance te bapesi bango bolingo te bana wana na likolo bakoli bakomi na besoin ya lokoso parce que mwana soki koprépare ye mindset na ye eza préparé banda bomwana ata moto oye kokosa ye na basocial media ndenge ezalaka vi malamu biloko bomwana akomi lokoso akende mpe kosala makambo iti bato mosusu oui Suzanne a dit c'est triste tout ça les parents n'assument pas leurs responsabilités surtout effet que le parent intègre et laisse l'école éduquer leurs enfants. Exactement. Makamunyo se bandakananda Suzanne Munga, merci pour la contribution na yo. Makamunyo se bandakananda ezo bandananda ndaku soki bandi base za malamu te ata mona ke l'école parce que mona lia soki l'école makama kuda na on école yo koyoka okoyoba nyonso tute oyeba kaka mukie mona bato okuta na bango yo yebi te mona so uti classe na poko lera yaka déjà akoma na ku erni école silaka erni après classe on a salaka nini azaki involve na banani azaba kamani bazaba banani il faut ko luka ko solaka na mona faza na système moko ke akoka koyebisa yo vérité abombate poso mona bandi ko posa déjà ekomelo komi na kati bande kunanga to ekolo bakana bana makambo ko sola na bana webisi mona you know what I love you so much my son my daughter yeah but the school finish at 3:15 by 4 o'clock I want to see you at home. When I come on a system okay, after 4 o'clock I can't be outside because my mom doesn't allow me to be outside after 4. Est-ce que ça can about regulation? Est-ce que ça can mona area ozonga na ndako? Pour nini lelo bana na biso baza na système parce que mona suki de bas âge. Azaka ndako après 4 o'clock. Est-ce que mona va se retrouver na midnight libanda? Pour ni bana biso na 17 ba comme le système akoza libanda. C'est par rapport à bas âge. Et ce système il y a dès le bas âge. Ce monde a une éducation de base. Éducation de base. Bon, ça va love, bon, ça va like, bon réagir, bon contribuer parce que là, nous avons besoin vraiment. Nous avons besoin de contribuer parce que ça c'est tellement délicat. Si je fais ça délicat, ma casse. Il faut que bon, ça me pose un problème. Tu vas prendre tout ça dans l'eau. Mais si tu es responsable, mais si tu es responsable, parce qu'on a plus de règlement d'ordre intérieur, the rules and regulation. If the government apply the rules and regulation in this country and you follow it, why not you apply the same system at home with your children when they are small? Because when they are small, you can talk to them, tell them that, you know what, this is how we're going to operate. From this time to this time, you need to read. From this time to this time, you need to be involved in this. You need to watch TV this time and this time. And this time is homework time. And this time is bedtime. Children need to have a bedtime. The children can't decide what to do. You are a parent. You need to tell them what to do. And they need to follow your rules. Problem to say na ngo Problem to say na ngo biso ba mama surtout biso ba mama ya batu mwindu surtout biso ba mama auto za ba mama ya ba congolaise biso ba mama auto zali ke tozali na kati ya UK awa toza na problème mo to landa kama kamba na basala kate après na sima soki likambo esalami to komi koloba
bato communauté baza wapi bato communauté baza wapi po ni makambo ezo sala maboye bana biso bakosila bana wana bazaki mike bazwaki éducation de base dès le bas âge. Est-ce que ça savoir la communauté est-ce que ça faute à la communauté ou bien ça faute à mes parents? Est-ce que ça faute à la communauté ou bien c'est qui bana parce que bana msuba zali que moi na na personne petite au même moi na place publique au même si moi que behave yourself this way. Moi na cause même si na ba note side muke bana bazara normal mes parents il faut take over moi na yo il faut ba contrôler moi à se comporter bien na place ba bazali parce que place c'est place ba bazali you need to behave yourself you take your child to church. The child need to listen and follow things happening in the church. If you bring a child, you can't control the child. Moi, abandi ko tomboka, abandi ko bamba biloko, you parents mozo seka. There's a problem. Problème ezali na kati ya système de roboko la bana. To changer façon pour na sima, to banda ko lela te. Parce que ceux qui sont dans un système moko, les gens sont parents to fail. We lost it. We lost it when a child is taking over. Start telling you what to do. You buy the phone for the child. You buy the clothes for the child. You take care of that child. And that child sit down at home and tell you what to do. That is a problem. The system, when you call the police, you say, take the child, take him with you. Go and give him the proper education. Because once this child lives under my roof, under my rules, I need to control the child. I need to educate the child. Because when you educate the child, you can give the child love, but you don't need to spoil the child. You don't need to. Est-ce que futur à moi, ils ont dépendre de moi, ils ont dépendre de vos parents. Parce que my dad didn't give me the proper education. He give me the. You can give the child love. Don't get me wrong. Discipline and loving the child is not that because you discipline the child, you don't love the child. That's not true. You can still love that child, and you do that for the love, because we don't want to end up the way we are ending today. And the child can't be easy to target. And anybody can come and talk to your child, and then just talk like that. Start talking to the children, man. Banda ko sorana bana, vanda mama papa, solakana bana, laki se bolingo. Pese ad, yebi say I love you, my son. I love you, my daughter. I'm here to protect you for your own good. Et puis mes parents me sont basés sur un système moi na comme na âge de 18 ans, on a moi la pression 17 ans on me maka rent na ndakote au foot ka cancel tax te on me maka mbongo te moi na comme under pressure moi na zana aza wedité ko manandako okumi ko kende mbangu moi na zana eloko so parce que le système eza boye soki na bengani ba foot sundako na ngate mais ozo batiki ko affecter plus tard na vie bande konangai toko ma la situation moko vraiment toye ko la kosolola na bana na biso toye ko la ko bomisa bana ne bandeli boye avec comme trop tard atele ba ko target ba so mona le ndinga za boye so nganda ko avant ata ba kamani ba ni ba involve na makambo ndenge za ke ba système na ba groupe na ba ni et kozala na c'est mon côté kozala vraiment na efficacité mon côté ko le kandenge soki aza tout temps ko traîner libanda. Eza facilité, mais ezali facile. Ceux qui ont bandé, on est bandé. Moi, dans une année, 2 ans, aux autres soignés, tu vas me dire, you need to talk. He's a human being. Bana ba yeko la ba yo kaka. Sozo sola na mwana webi sike mwana nangai na lingio na mutu boete. Ne bandeli wana. Sozo sola pourquoi ne ba mdele musu bazana problème tika biso. Bandeko. Tozali wana hello toza wana. Ozomona donne les abo bande konangai to comme na siège moto so ba responsabilité na biso toza ba parents toza na ba règlement d'ordre intérieur na biso to ba ke bana ba lia ke loko boye bana ba solanga na ba tuboye bana ba sala na ba camarade ya boye ba sala kama makambo so yebi oza involve na vie ya mwana ndinga zo so ati classe T école mamoko ebengi oyebi mwana zali wapi est-ce que biso les école ebenga biso le mwana ena ndako est-ce que c'est la réaction au sala kanini mais makambo so ezali ne bande de bas âge bana mwana oya vandi wana et puis bana biso ba parents toza ba exemple minene na kati ya bandako na biso lero ozolo ba mabe ozo finga mwana yo tala mutu na yo ozo utiliser déjà ba violence ozo copinir mwana kobeta mwana teme finir mwana biso ezebele
ngani ti bonga sa ande nga so mwana nga yo kiti obi asali kamona tebeli na ngote oke a genou oke vena genou donc neza na cho a genou na cho maboko likolo oko vanda a genou so bi ke 20 minutes na chipe na timer 20 minutes maboko likolo a genou oko bona mami please na koyoka te po eza pona bolamu na yo pona lobi na yo donc neza vanda a genou ti vem te suke sil chrono na solo na biso ngabi okay oyebi pourquoi na pinisa ki yo parce que osala ki boye next time kosala on soute na solo na mona ndenge wana to continue ndenge wana il faut to kende na ndenge wana parce que biso tozo solo la na tozo landa ba mbeko na bango ba temi beko awa o kende likolo alwa te neti na mboko neti tozali awa kwini mutu azaka la droit kozala passeport na mokili na awa na Angleterre parce que passeport eza ya ye aza na droit passeport donc voyager ndenge aliki sans passeport kaka ye William il faut azala passeport Harry passeport, Charles passeport, mobile n'a pas passeport. Kaka yé mutu azala passeport. Yé mutu kaza permis de conduire. Par exemple, bati kali bazana permis de conduire. Ata bazana ba prince na ba banani bazana permis de conduire. Donc les baza anda loté. Ba koza above loté. Faut bazala na se ya loi. Donc ceux qui batu nyonso baza ba prince ya monde oyo bazana se ya loi. Mboko eza mboka na bango mais bazo na mibeko ya mboka na bango boni biso ba oto ye to faut tous ala pena balona na banda kuna biso il faut tous ala balona na banda kuna biso poto landa ba makambo oyo bango bazo sa to utiliser ba système oyo bande musu bazo utiliser ceux bana bazo bébé ça biso ba parents to comme na système ya ko solo la na bana to comme na système ya ko yebisa bana ke erboye kozala libanda te likamusozo boma biso ezali ke bana ba traîner trop libanda bazo traîner na bana nto yebite bana fo bazala na système ya kobanga ni tozaka na kishisa ko soko se likamuso banga déjà bi mama bisuka yebi papa na bisuka yebi merci Sam donc ceux qui papa na so yebi ezali likamuto so banga mona spaza le loko wana mona so banga ta komi ko bana boniko na koke na rien na ngate ayeka biso ko de l'air alingi akoma air alingi eza normal te bande ko na ngai to changer système oyo to boko la bana biso ate na système biso ya Congo ne tozalaka nango comme ça tozala na problème te na futur na bana ba koya o to si to raté wana ya suka na mo to komisa bango zete na misu to ke moye ezali po soke yindi penza ozu mwana tsongi se non ate na Congo pa mwana bino ole sateka akuna ayo ka ndenge zaka na Afrique comme ça ko pese leçon mbala sima se comporter bien solution ezaka toujours et tu n'entends mais eza moi retard muke bande ko na ngai ba mama bopesanga ba j'aime vraiment bopesanga ba j'aime bopesanga ba réaction na bino na ça na besoin na bino to solo la vraiment pour participer na eloko oyo bana na biso bazo beba toza na retard mingi na makambo bana toza na problème mingi na kati ya bana biso bana siko kuma busy bana bazaka busy est-ce que bana bazaka busy est-ce que bana bakendaka ba club ya niti ba activité bana bakenda ba activité makambo tozo na problème na kati ya communauté bana baza busy te bazaka na social media komi ko kosa bango bana bakomi na vie ndenge za boye mwana ko yelelo pe mutate bisa pe okenda ko yo te kaka boye salaka boye ngana ko peso autant yo otika na autant ozomona makambo zo sala mingi na kati ya mboka na biso yebisa mwana ke papa mama ndenge za boza na telefone so mutu atele msela ko bando soa na yo omu te benganga so ko benga ozunga te benga papa na bino so bi papa no te benga ya na bino so omuni mo te bengi mbila pour se protéger. Il faut qu'on soit là bana. Mwana na mbongo na ndako pour akoza neti système ko na mona ki awa mwinde pasuki. Na mona système ko na mona ki awa parents bakateli mwana boloko mwana ya 13 na mwana 16 ans. Bakateli ate kuna pe mfeli banda soki Mercedes azo tuna kutu mutaiki kwede na koti. Azo tuna avocat na silke mabe. Azo tuna avocat soki no sana mutu koni. Siko ngani za ko ate kutu intérêt bana te ba parents please. Ate kuto intérêt bana te azo le pas le bio ndenge zo kuto sana mutu kanini kutu ndenge za boye na ko de pesa masumbo ni na pesa mbo entre deux zones ndakaka ba intérêt na yo o te kuto te ke souci bana wana lelo ba te prison ba baby mitu na bango baby ozo c'est la bana ozo relay na bana ozo relay na moko bana ozo memela yo mona pesa moko so mele loko o tout n'était provenant
mbongo euti wapi otuna mwana te osalaki ndenge nini pose mbongo mwana ile voiture ozoni à l'aise normal et ça normal te ba parents to changer système pour eza malamu te to changer ngo to bana ko soa na bana to bana ko sala involve na vie ya bana na biso il faut tout ça involve na bana te ba bana bazo lia nini te ba bana bazo courtoyer banani bana basola na banani bana basala ka nini ndeli comme to sina ngo besoin lelo na kati ya communauté na biso ndenge wana tokozala na problème vraiment ya tokoza problème accident bakoboma mwana par hasard mais kozala te ke ndenge komi kaka tout le temps omona kaka mwana azeki involve mwana azeki na problème mwana azeki kosala bo baparo bakomi kaka nzambe tokosuka wapi makambo nyonso ezoleka boye tokosuka wapi parce que na ebandeli déjà lere tobandaki yango ebandeli de base ezalaki mabe base ezalaki to bana kosola na bana te base ezalaki toyebaki bana te bacourtoyaka banani base ezalaki tosolaki toyebi te loni bana basalaka congolais balingi kotela bana na bango tro balingi kokotela bana bango tro neti boye sujet tozosolola awa eza sujet moko délicat nga nazalaki koexpecte moso nazala te na 20 30 50 60 70 bato baza na ligne bazotala mais omona bato bazokota bazobima bazoloba makambo ya salite bato nyonso makambo eza makambo moko sérieux eza délicat na kati ya communauté eza retard donc tozocréer babombe ya retardement bana so bazokende baklasse bazotanga malamu te bana baza involve na eloko te futur ya bana toyebi te moto moko azolanda makambo bato nazomona bato baza 9 na ligne namona bato baza 8 bato bazolinga koyoka makambo eza ya solo te balingi vérité te loko olobi vérité okomi motu mabe fi wana azolakisa nini mais entre temps nalobi ke eza débat bokota bopesanga basuggestion bopesanga baide tosolola toyeba solution tokosala ndenge nini mpo makambo esalama lisusu te na futur biso tozobota kaka te mais ba futur na biso alobi namonaki bandeko basalaki balobi basoda na biso bakende bondela mboka bazokufa bana na biso mais entre temps tozolinga koyoka te tolingi kotala makambo eza intérêt na biso te tolingi te bato bayebisa biso so moto alingi koloba vérité abi motu mabe alakisaka nini ya yebi nyonso tout te mais ça fait mal parce que toza na kati ya communauté yango lelo nde eza boye biso torepresentaka ya communauté oyo torepresentaka bino parce que lelo bambele bayaka koluka communauté bayaka nano awa epa na biso biso kuzo bato bayaka mingi ebibisi eya awa soki 3 fois cnn eya awa koya kolukela nga baprésident ya communauté nalakisa bango place baza parce que bamoni biso na ligne biso moto tozali bacongolais to bayaka te epa na biso donc ndenge eza po makambo ebele ezoleka na communauté a biso torepresentaka bino vraiment alors ndenge eza koloko biso torepresentaka bino toza na besoin tobongisa mpo na lobi tolelelaka te tokoma oyo bacommunauté bato balingi vérité te c'est ça aussi et ça important maman Patricia Angelos merci vraiment pour la contribution na kati ya live alelo vraiment kuti ndenge eza bosoki oza besoin kota oloba ndeko kota nga na kopesa accès okoloba et puis il faut stopper disease oyo maladie oyo eye na kati ya communauté na biso toza na communication na bana te toza na communication na bana te bana bakomo take over na kati ya ndako bana bakomi koloba n'importe quoi na kati ya ndako bana bazoyebisa bapare loni ya kosala para za na espace te para za moi dire te parce que para bandaki kopesa mona opportunité dès le bas âge mwana ozokasi ti olingi mwana na yo ozogate mwana ozokasi kolingi mwana ozobebisa mwana et puis ndenge eza boye bacongolais balingaka te balikamba bana na bango so olingi boyokana bien ata mwana azosala mabe yo ndima kaka soko balingi baka mami please bokoswana kuta kofinga mabe akokotikuta live ya Facebook mpona kofinga yo entre temps kofinga ezali position ya faiblesse soki oza leloko kosala te obandi kofinga bato boniko nanga te mama na biso nyota alobi ngai nalobaka kaka ke bana na biso oyo bazobota bana na biso bazobota awa il faut ba intégrer mpona mingi bazopolisa bana neti na Congo non mama nyota wana oza wrong kamini wana oza wrong mama bato ebele bazokolisa bana neti na Congo te bazokolisa bana neti na poto bazokolisa bana neti na poto. Hi. Hello. You okay? Yeah. Hello, hi. Come in.
Yeah, hello babe, how are you? Long time. How's the boys? I'm on live. I'm just trying to give some advice and contribute on the Congolese community about things happening in our community, about children. We need to educate them. That's what I'm talking about. Just feel yourself free and take a seat. Sam is going to look after you. Okay? En tout cas, vraiment, excusez, on a un client, on a aussi un client en même temps. Bande qu'on a vraiment nazana besoin to banda koloba maka mama na biso mama Nina olobi en tout cas vraiment sur 100% na communauté na biso batu ebele bazo éduquer bana nit na poto lexi que parents za na mot à dire te na poto lexi que système te zo contrôler bazo ta la intérêt que ceux qui le na tongoli mwana mboko za mboka basi mboka bana moya ko toucher bana mingi ezate yo problème to za na communauté parce que na Congo ba jeu za la raté na Congo répondre maman no bako katu kingoti na Congo so bandi ko tshela maman munoko yo nani maman ko to quartier so ko kuti ozo manquer mutu respect akobeto bigogo na poto nde mutu mabe bato ebele bazo éduquer bana biso na neti na poto bana bako take over bandi ko ba parents n'importe quoi et ça normal mais na Congo maman quartier akotio musep na lisu abi yo yoka maman quartier za tata mwasi aza mama leki aza mama kulutu papa noko aza noko donc ata noko ata relate na maman na tata noko no parce que vous a quartier moko mais na poto mona soko bi ma anko abi you no my uncle are you relate to my mom tala support mais yo pour expliquer mon habité en Afrique biso ce qu'on est singa expliquer ba na ngasu na mon habité this is uncle this is auntie is related to you atuninga te singa habité biso na Afrique za rande ngwana parce que ngana sa ba na once you live under my roof in Africa na sa ba en vérité parce que na nga dur na ba na te na pesa ba ngo mais at the same time I'm always behind my children. They are not perfect, but I'm trying my best to give them that education because I don't want them to miss the point. Because once you leave that, the purpose, you take yourself out of the control zone, that your children take over, they start controlling you, are done. Finish. You can't bring them back to normal. Because that's why I said parents stay as a parent and children need to be in the place. You can still give them love, but you can still discipline them. You need to give them this. If they misbehave, you discipline them and tell them why you discipline them. You need to start talking to children. The thing is that as African, as Congolese, we don't talk to our children. Maman na biso alobi soki okolisi bana neti na poto lelo nyonso tozomona elingaki esala mate non na poto parents aza discipline ngai na lobi na sens que bana awa bayebi nani te aza MP wane komi siko makambo mosusu wane komi makambo mosusu mama nyota me na ndenge ya biso batu mwindu parents need to start by learning the language English pona bana baleka bango te problème mosusu parents yebi anglais te maman Suzana merci pour na sujet on a point wana parents yebi anglais madame tata ko toloba bien tena banga me I don't speak good English because I'm not English to begin with them English don't speak Lingala so what do I speak good English for at least you understand what I'm saying to you that's the truth so when a parent you don't speak English and you take your child to the school and the school need to say something to you and the child is the middleman so the child need to tell everything that the school say to you. You know what? They say this and this. Mona cause you alekelo mayele. Tozo ko s'intégrer. Biso ba parents tozo ko s'intégrer. Tolobaka munoko wana te. Tolobaka, that's fine, no problem. Tolobaka munoko wana te. Bana bazo lekela biso mayele. Bana bazo take over. Ba parents to tika bana ba take biso over. Il faut to live under rules ya mboka oyo to utiliser même système na kasa banda kuna biso mona faye ba limite na ye mona ko ke na sima limite na ye te bande ko ngai tozala awa to kabola ba makanisi oyo pona lebi makambo e komate mama nene na yebi ko so ke le over si je to ko sola makambo oyo komi vraiment nazo supporter makambo so loba mais eza mingi alobi integration very important. It's fair to speak and learn about the country where we are living. Exactly, my mom. Wana siko komi na point. Nenye nini mboke tamala kana gauche yo yebite.
basalaki boye oyebite balu échanger oyebite bako freeze the child benefit for how many years oyebite balobi que from this time we going to cut something oyebite oko s'intégrer ndenge nini oko yeba ndenge ni makambo zoleka il faut to banda ko s'intégrer liboso il faut to yeba makambo elekaka ndenge ni na mboka oyo basalaka nini après wana nde toke na système est-ce que l'école ya bana baza na email adresse na yo est-ce que ochekaka email na yo soki bazangi yo na kati ya phone so babengi na phone bazwi yo te et que balobi no ke justifier pour moi na yeki classe lobi te et azalaki wapi est-ce que couvre bana na yo ou bien olobaka vérité c'est ça le problème parents est-ce que oza involve na vie ya mwana na yo est-ce que oza into your children life est-ce que oyebi bana na yo nisi bana biso bakola bakona mwa basecondaire bacourtoyaka banani est-ce que oyebi ke bana wana bazanga na bakamaradi nini lere asisaka classe akendaka wapi c'est ça le problème toza nango lelo bandeko na ngai tosala late gratification te na ndenge na toza nango ya malamu oyo eza ke lobi toza mpona future ya bana mais mpona te ke lobi to bandolelalela papa ngoma aza wapi communauté ezosila babomi bana na biso nyonso tu bana bazokanga bango nananana nyonso wana ekokoma te ekozala mwa moke parce que baka rare ezangaka te baexception ezangaka te mais ekozala ebele te bandeko na ngai to changer façon na biso ya ko se comporter vers bana et puis eloko moko na vie nga na sepelaka na tunaka na lobaka pourquoi Nelson Mandela azalaki the best leader. Nelson Mandela was the best leader because he had at one point a secret. He always speak the last. He always speak the last. Learn how to speak the last. Learn how to listen. Learn how to listen because in life, if you listen more, you speak less, you'll be blessed. Ba parents to comme un système moko toyo kaka tozoka ba nourriture solide. Tozoka ba makofi wana muninga so bana ke your children are not behaving themselves properly. Don't take it as judgment. Take it as a help. Go home and sit down and start now analyzing. Start thinking, why this mom said this to me? And you take the good one, and the one you think that is not right, you just throw it away. But if that somebody give you a point, say that, oh, your child misbehaved, like me, sometimes I'm just shocked. Sometimes you go to somewhere like in church, and the child is running up and down, and the mom is there sitting down. Mais entre-temps, dans the church, moi, so distraire, but oh, bah, eko mateya. Comme distraction. Yo maman, il faut wana nous contrôle ya mwana. Ozu mwana vani si wana bana ba yo kaka. Bana ba yo kaka. You make a child sit down, say listen, you are in church. Sit down there, don't move. Mwana ina kata restaurant, mwana kumu kima restaurant mobimba. Parents vandi na yo, siko so wabuke loko. Apo ubia kueyi. Ubia apeti mutu na seka, wezali awa. Et comme maman n'a pas qui ça n'est qui si moi entre tes élèves qui maman ne mouton soit qui sait que moi n'a été à ceux qui extra care ti à pour nous faire moi n'a été oui mais que ça n'a l'homme qu'on a beaucoup chauffeur soit même pas dans la carte ya voiture responsabilité que moi n'a pas la voiture à ceinture ça c'est responsabilité à parent mais et ça responsabilité à driver ce que police a télé si bango driver dans un problème parce que ceux qui responsabilité que avec chemin n'a pas ça safety dans la carte ya voiture. Children need both mom and dad in order to get good outcome in life. Yes, that's another point. They can start, you know what, sometimes it's just like, you know, I don't get it. Sometimes they say that because there was no parent there was no one, there was one. It's about educating, it's about talking. I'm a little bit against it when people say that, okay, if the relationship is not working, then you can't stay because of the children, because the present, you can even share the duty. You can listen, okay, you didn't get along, the relationship didn't work out, but you can share, say, okay, my son's gone to his dad for 2 days in the weekend and then come back to me. But you need to compromise, talk together, because once they are, he go to dad and dad spoil the child, it comes to mom, mom educate the child, that's the problem comes there. So you need to be one as a parent. You talk one language. So that way, when you educate the child, when the child comes to you, say, no, you stay there. Your mom punish you. Me, I take all the PlayStation. I'll pay for it.
It's mine. I say it belongs to me. That's my house. The PlayStation belongs to me. Even I buy it for you. The games belong to me. The phone belongs to me. The trainers belong to me. Once you behave yourself, I give it back to you. You make me proud, I give it back to you. Once you hurt me, I take it away. Ba jeter. Parce que biso tozo un problème dans la communauté, tozo ça ba jeter trop na ban. We are joking too much with children, and you think that when you punish your children is that you don't love them, you don't love them. No, the more you punish your children means that you love them, because later on they will find out that, oh my God, if I am who I am today, it's because of my mom, it's because of my dad. People, we need to start behaving as a parent. We need to act as a parent. We need to act as a parent. Come on, guys. Don't you call nani munokoyo? Come munoko press suzovana. Don't you call anglais? Don't call anglais. Tous à l'entrée so okene housing. Oso stopper moi na arrêter éducation, arrêter okene classe. Pour déjà bandaka wana. Moi na ninga kene classe. Okene te ponga fona sala. Il faut que l'interprète na housing. Moi na miss out déjà. Arrêtez mon la classe voilà les leçons on déjà raté on récupérer en côté à stay behind par rapport à baninga ce qu'on se moi déjà dans le système que ma classe pour na OK housing ko c'est l'interprétation quand c'est si peut me ko ko ma pas ko ça que ndo te que loko bona balabala a botika ye a uti classe à l'uniforme forme là tu vas bien na kitisi ba pantalon na c'est ngai moi na bana kabatunyo songa na ebi ba ebi nga déjà anti mama de bash moi na say child with food on I take it off. Nazaka bon nazali tinaza kutu nazaka na sina Afrique ngamona nisibana ba ebinga soba kutena na balabala ozana ud na likolo mo lezo beta toko longola yango et puis ce qui pantalon eza okidana so bring up pull it up omona tombo la pantalon bana nanga kutu te pe na banga raté na be I'm your auntie, I'm your sister's mom. Oh, you are not related to my mom. No, I'm related because you come from the same place, same country, same Congo. So do you know me? Oh yes, okay, I'm your auntie, pull it up. I just never come on. Oh mom, oh mona baeka, okay then. I just go outside. I want to see mananga kitisi. Maintenant que nazika message passe pour naza ba le belle no ba ko ba tsa pantalon na bango. Suba moni pantalon fait mata déjà. Pour aller que maman koloba. Bande konanga ito koma to contribuer na communauté parce que something is not going well here. If we just stay there, we don't say the truth. One day we start to banda ko kundabana, to banda ko lela déjà futur exalté. To ma pe ba MP, mama na biso. Mama Nyotalobi, I'm living proof. We the women can make it work. I talk to my children, Father, but we are not together. And my eldest is 16, launching a book. We need to know having a child is a lifetime commitment, whether with the men or not. Yes, this is what I'm talking about. Mama, well done, felicitation, you made it. But how many like you, they have the same knowledge and did something that can bring something positive in this community? The things I don't like about community, our community as a Congolese community, we blame it too much. We need to assume, we need to accept that we failed. We need to accept that we lost it. Children are taking over. We can't control children. That's the problem. And then, because we missed it, I'm here to talk to the youngest one, the one that have children now, to start from the beginning, from the last, when they are small. Because you can talk to a child even when he's in your stomach. Talk, say, baby, I love you, come in. I'm welcoming you, welcome, yes, I love you. When the child is there, you start talking to the child. Show the child that this is the best way to go, this is the wrong way to go. Take this way, you'll be better. This way is the wrong way to. You start talking to the child once the child is small. That way, hiya. Hi. You're right. You remember? Yes. How are you? I'm good, thank you. You? Where? Have one. It's the other side, it's coming, it's in the kitchen. Yeah. Okay. Yeah, it's fine, thank you. Oh, okay. Yeah. Yes, I'm coming to hello and where? Okay, but I was looking for you. I was looking because of the ring. Ring? Yeah. Important, yeah. I forgot. Oh. Supposed to call me. Yeah, I'll call you tomorrow then. Yeah? Tomorrow I know the shop. When are you going to be in shop then? After tomorrow. After tomorrow. Yeah. Did you order it for me? Okay, no problem. I'll call you. Call me? Yeah, I'll call you. Remind me. No problem. Thank you very much for calling. Okay. Thank you, bye. This is the bash. Vous comprenez pas les Zaraka. Pour mes amis, bande qu'on a ngai to si ce sujet oyo. To share vidéo oyo. Et ça vraiment important pour la communauté na biso. Nazo ba mingi na lingala pour bande ko ba tabaza na France pe bazwa moi ndambu ya knowledge ou ya connaissance pour bande qu'on a ngai.
tous un problème te na souka ata biso to perdre to rater mais pas nous tous au futur à lobby tous un problème parce que ça fait tellement mal to utamboka mo tous on a bana mwana sala ki boy bakanga ki mwana boy ba inosa pe bazali mais okomona ke bakanga ki mwana boy mwana zo ki problème boy zo sala vraiment bien mingi te bande ko na ngai na lingi bino mingi bo chef vraiment vidéo message est passé. Si vous avez une idée, vous avez une vidéo, vous avez une bon compléter tout alerter, tout utiliser les social media pour une good cause. Pour alerter les gens qui sont même les niveau de la vie à Banate. Bana ba courtois ka banane ba yebite bana ba mela kutu ba masanga ba yebite bana le bazali bana bazakandele mususu le ba okoma na ndako ba komi batu mususu vraiment tous les involve na bana ceux qui bana ba bandi ko sola bazami ke ba ko changer perspective ya vie na bango mais ceux tozo été bango te tozo pesa bango bolingo ya ke OK account ngamu tunalinga mtolo bana bana na ngate wone komi problème na lingi to mona waso la nini azo ba kama bana ye ba ne ba bonga. At least I'm trying to help somebody here. That's the good thing about it. I'm here just to help because we fell. We don't want you guys to fail as well as us. So you still have the opportunity. Just fix it, please. Talk to your children. Give them love. Discipline them. There's different type of discipline they're punishing the children. It's not about beating them or whapping them or do whatever. But discipline children. Grant them, tell them you stay in your bedroom for this time to this time because you did this, that. Stay in your knees because you did this and that. I'm not going to give you the phone because of this and that. And another thing is that Banabazara Malandango Bite. Banabazara Kateke Lelo, Lokola Mama, Bande Kunyus was an iPhone, Ngapi Mama for some iPhone. Wrong. When you start saying that means that when somebody smokes, you're going to smoke as well. No. When somebody drink, you're going to drink as well. No. So you don't need to follow people. You have to be you. Talk to your children. Say you have to be real. Be you. Money. Don't spoil your children. Say, money. Okay, you know what? Huh? Money all the time. Money all the time. Yeah, child like me. Pocket money was £1, and then year 7, £1. Year 8, £2. Nazoke na umale malembe. Si lera komi na college. Makamune bandi. Don't I don't live under my roof. My son is 22. I know what I'm talking about. Okay? My son is 22. He lives in my house. He's working for church. I don't want to show off here, but I'm trying to help. Please, guys. Please. Tosa la ke biso to raté. To bongisa. Bana biso wazo tenga ma ça fait tellement pitié, ça fait mal. Bande konangai. To bongisa. Ngapo na lelo na suki awa. Je vous aime beaucoup, nous nous aimons beaucoup. Merci vraiment pour la contribution à Bino. Exemple, normal. Tolérable, exemple numéro 1 ya bana. Soko kendaka musala, mwana okende musala. Awamona normal ayebike maman always go to work. Aux exemples. Ce qu'on sait la carte, mon normal, les moutons côté, you know what? Ndeli comme ce qu'on a souvent insisté pour ne pas signer ça. Parce que les bases target, tu vas dire que na loi mboko yo, moi na 12 ans, 13 ans, 9 ans, ba au côté prison ou mais la tu bien reçu la peu présenté. Alors bases target, tu vas na ça va bloquer comme carte pas de noter kaka. Ba pimbo, ba makambo belé. Baso pesa bana ba safety que zola na mbeli pona so muto luki o tubiye. Baso be pesa bana ba mindset. Alors, ce qu'on c'est que moi, once you're outside, stranger don't talk. If somebody approach you, don't even try to be with that person. So when you go to la bonne batu, na mwana ko yoka yo suki di kama bongo ye ako kima. Et puis il faut des exemples, il faut qu'on tire à soit na miso bana, il faut qu'on tire qu'on ba makambe na kasa na miso bana, et puis il faut que ne musala. Maman kende musala, papa kende musala. Aux exemples, le pour la bana, comment on a des choses malamu te. Et zo était bana biso te la future. Bande je vous aime beaucoup. Merci, bonne soirée. Vraiment na sala on arrêté pour l'instant un jour moko après. Na zeki busy mais je vous aime. Bonsoir, bonne soirée. Ton coup à la semaine prochaine. Bye bisous. Bye bye.